Leloto yambi yo message ni nos amis nangoya ko lancer na population congolaise en général ou bazo landa aussi. Le plan a été fait et le complot rwandais a été établi. Yango wana biso babilenge ya MDECO to sangani na jeunesse ya union sacrée de la nation. Toza ko sala appel na bilenge nyoso tout ya République démocratique du Congo, biso nyoso tout tokutana lundi oyo le 6 juin na siège ya MDECO pour que tu soutenir bande kona biso oyo bazo bundela biso na est to pesa président na biso Fati Beton to pesa e force e nguya ya kozwa ba décision ya bien pour que ba bengana ba rwandais nyoso to o bazana kata mboka même armée na biso eza infiltré to lobi Congo e kokabwana te Congo e kotika la kaka mboka moko ba infiltré nyoso to oyo bazo bunta biso ba rwandais nyoso tout to kobunda na bango biso nyoso tout okutala lendi oyo to manifester biso nyoso tout on otika memo na biso na mongalema na na primature yango wana papa journaliste eloko oyo nga na yeli awa yango wana bande ko balandi bo tikulanda wana mwana mboka eka wazali moko ya bilenge ya parti MD ko ya Gabriel Mokia apesi bino message o bazali nango en résumé fubo kanga ke le 6 tout lundi prochain balengeli activité à Kafu Kafu bilenge ya MDECO et puis bilenge ya jeunesse ya union sacrée donc bazana na memo ba okende kotika la présidence de la république na Mongaliema et puis na primature na bandi te bolandi message wana malamu donc esengwezali ya kukuta na biso nyonso lundi biso tokozala na komba pandi sango ko accompagner bandeko ba kosala marche na bango na tondi bino botondi. Oh,